Rebiso osamuta bosolo ya vérité nzamba otikote. Fatiro na zuango. Na miracle nzambe ya fourmi tende ba congolais balobaka na miracle nzambe. Batika nini yango? Non walobi. Gilles Salomon, bonsoir. Tu comprends maintenant, oui, presque 19h. Gilles Salomon, il n'y a rien. C'est juste que je dis la facture de la télé, elle est là. Vérité, nous peut aller à wa. Vérité, on a bana oluka. On peut na lingaki. Eza awa na facture. Bon, on a pris dans l'autre, il y a télévision. La facture est là. La facture est là de la télé. Angayo. Angayo. Yesu azabie nakufite nakokufate nakovivre nakotémoigner gloire à Nzambe. Nani ayena mission na vie na yo? Mission na eza nini? Le royaume akokufate au nom de Jésus. Le royaume akovivre. C'est que disait David, je ne mourrai pas, je vivrai, je rencontrerai les œuvres de l'Éternel. Nzambe fungola nga misu, lakisanga nani amupanzi na nga, nani ali boso na nga, nani ana gauche na nga, nani ayana sima na nga, mission na eza nini? Abi pasteur Charles Bameko pambolama, le ministère de combat spirituel va pambolama. Balobi Lukoye, qui est à côté de toi, qui t'a suivi, qui t'a accompagné, qui est à côté de toi. Hein? Fatir est là, na miracle Nzambe. Fatir, ça fait plus d'une année, na pesa mutumbo ma sombela na télévision. Problème est venu quand on a senga Fatir oyo. Vérité zande na Fatir oyo. Mais l'éloté. Lelo tende to lobelango na osepela na bino po facture eswami TVO na kati ya ndako na sombi yango bientôt esala inane na mutikala komona facture te pourquoi na yebi vérité ezala facture bana na bino baza bana mibali bazaka mobulu babetaka bate babale basala basketball vérité ezawa awa de vérité nani awa na facture awa ya minene ya somo ya soni qui t'a suivi, qui est à côté de toi, qui t'accompagne. Bomengo ya muninga sala muninga batu misu pasite mayele na yo faut salela yango soki osaleli mayele na yo mwana mobali akotiasaka na nano te jamais. Moi si faut arrêter, faut dans la nakibo moi si biso babasi biso batombe barabana na stopper nan. Bonsoir. Je suis dans la joie parce que j'étais vraiment très inquiète. Vous savez pourquoi? À cause de cette télé. La télé qui est ici, je l'ai achetée avec mon argent, mon propre argent. L'argent du travail. Moi, des fois, je travaille. Quand je quitte la maison, je dépose les enfants à 8h30 à l'école. Je ne rentre pas à la maison. Des fois, je rentre à 0h, 23h. Boye, biba vidéo sous na sala, le sous 22h, 23h, 0h, banda. Pour na ba fungo la ya ba porte, ya ba école, na ba fungo la ba crèche. Na mi pesa ki na travail parce que na yebi nde ba luka mbongo, na yebi ko sala. Na bandi o sala lelo te. Nga bandi na ko sala depuis kala depuis ko na zumu kanda te na salaka. Tant na izo musala na sala na kata musala na 2008 na exibino ba fiche de moi fiche de paye na nga moko ya 2008. Tant na kata tant na balize mi malaise leki. Na sengi na ka babi lulu siling. Na sengi ka facture. Non expliquer.
mais lelo te. Lelo nana savouré nano victoire ya facture parce que c'était impossible de prendre cette facture. En plus de facture, il y a Moutasombeli à Kopesi Mbonga Sombelo TV comme na combo na eza na combo na ye. Et la complication autosoir. Mais Nzambe tellement ça les dieux de rêve. Les dieux de rêve, les dieux de la justice. Les dieux de la justice, ça n'a pas juste kaka, liboso nzambe oyo, liboso bato mokilite o bajijaka batu te, ça n'a pas juste liboso nzambe oyo, tika jugement bato mokili ya bato mokili, babi à César, à Dieu, ça n'a pas juste. Lobi na tambola ki pona oluka facture na zwa kite, lelo na lobaki na nzambe na obima na ndako ifona zwa facture ko. TV oyo donc au fond la bino bomona bana beta baza ko sakana na skateboard a tout yango eza trop fragile ninotika koseka te wesh ma girl tika koseka nzamba bien na suis facture bande kona eloko facture kaka nde mutu bomoni eboti makambo. So il peut TV koufen en hotel, n'engue na pena Luka, tena benga la mususu, Carlos Tomatala, petit mais costaud, moi mouki jeune garçon mais maillé les bongo belé, Carlos Tomatala de la Hollande, bongo belé, moi nana solo la sola pour les mikolo, mais moi mouki, facture bandé. Oui, na mwasa soni weekend. Na mwasa soni, on faut kota otana mwasa soni. Yon to mwasa soni, to kota otana mwasa soni ndeni. Donc quand ça va me ramener au comarana, ça dérange les gens. Non, toi banti. Oui, oh. Ma mère mwasa soni ya kala, ya demi comme tete la rema fumbe ya comme la to manara no kana eneni. Aya rappeler nga o rappeler nga ka nazara mwasa soni nazara impoli elo o rappeler nga ka mais so biso to luka délivrance si on nzambe wana lingaka biso basa soni o ba impoli o alinga bato kwa binote omoni bino bato boza boye wana o botonda alléluia amen kolera biso basa soni o basa ba impoli nzambe ya rapona binote Jésus Christ ya rapona pona binote ya rapne pona biso ba mami. Oh yo ta mwasa soni o komana poza mwasa soni o rappeler nga ka eloko nazalaka bon awangani ke nazala mwasa soni elongi opena munoko wa munene ya sans silicone yoko rappeler nga kaka et pourtant na yebi yango video nyonso to rendre sala mara partout de gauche à droite ata na Afrique ata na Uganda ata na Afrique du Sud au moins ka commenter kaka marambo mamingi ni bino nyoto bozion Wing, ça a rappelé nga oh taye bon komele o rappelé nde to ayebi na e biso beto lingela ke ka ndengo wana ndenga zala ni mwasa soni impoli oui po yeso ayande pona biso pourquoi tu n'as direct moto le magasin mwasa soni oli boma mtuna o kwa yo babenyo n'importe quoi na sepeli Claire Wings imi ADM juste Samson Zano kimia mami osa randoute moni mutaocha munoko makasi ali banda auzungu land au benga police bubanga te boza kimia ngalinga mutu foton ochanga defi zalanga mabele no libanda mutu nyota chaka munoko ngana ye police ayeba biso to na ba dossier bakoyeba biso ozonga lendi oke musala lendi oke musala au courant semaine oyo boyoka au courant semaine à lundi quand on banda boyoka na oyela bino na live boete eza na okaka likambu ya facture na opesa dossier wana na otete la poza na mwa ndambu na opesa e oye ifwa lobela ngana ata lobela te na lobela makambo ya na ngabo benga bele nani boko bloquer boko lemba oti obenga na moni kuna gutia bengi Chimé qui a la bakialo sa tomboki. Mi José la reine a tomboki. Maintenant il sera tempo. Beaucoup de gens qui l'autre qui facture Sony.
soni omoni soto na beti lisolo na minute oyo eza soni soni facture yango facture bapesi nga kombo na ye yango kombo na ye yango eza na facture nazwi facture yango kombo na ye soni nayebisa bino ke eza soni kombo na ye yango na facture na bomba po isolo ifo ezala elenge kombo na ye yango na facture yango na adresse na ye makambo nini oto place na hotel osoni yango nazwi facture pour oyeba pourquoi cette facture pourquoi ce problème naza na rendre hein naza na rendre mutaki mamwa mwasi sura mutaki mamwa mwasi sura ya beta kime yo fingela ngaka ya Kevin no mayele koka Kevin na yo babeta yo na ndako bana na ndako mama ya bana no babeta yo mutu nyonso tu na Hollande partout bamona ndio zotanga makila kochaba photo bani kokoma kofinga bana no moko kolakela bango mabe ngaku na bota ta bizengi oyo fingi wana mena tika kolakela bango mabe te nga mwana na nga mwa okyosimba na nzoto te yo bosani na yebisa batu yo niveau na jefte bokoma yo pona olakisa ke yo na boya na makambo ebele o batu bayebi to lemso ba okanisa ezande yango te na boya pona makambo ebele eza batu musu baza irresponsable incapable même ya kobokola ba so ya bana na ye moko akoka kobokola te mutabokola bana na ye mama ya bana wana on a lobaka que cette femme là na ba vidéo na ngani surtout na jeta ke ba rose ba fleur ko supporter mutaboye ko botane bana 4 c'est pas donné à tout le monde ya ngoto ngaka chrétien mama bana wana ngana tomboka kate moi cité yo non ezana mbande ko likambo ezate fatiro nde bombi makambo minene ya ngambo oyo ya toloba na ba vérité toyeba neza nini cette femme là est-ce que bon mwana ngata na sala vidéo na chrétien moi si wana sœur wana et l'autre côté et l'autre parce que na talaka mutema mwasi wana aza nango ya kosupporte 4 bana et na suka préféré atika c'est pas donné à tout le monde hein? C'est pas donné à tout le monde depuis ba divorce mutu azara malamu mobali ya malamu bien moi c'est malamu ba ke tango a divorcer na peu de temps il faut au bala ou bien on na concubinage moko o eza à longue durée, pas aux yeux au tiki, kuna au tiki, aux yeux na Belgique, aux yeux na France. Pour ceux qui ont tenu ba photo na alongo la ba photo na ba na ba no singa longo la ba photo na longo la raté. A fingi na ba GFT, a fingi na ba Ryan. Ça c'est pas un problème. On a toujours l'habitude non. Là on est déjà habitué avec ça. Hein. Ça fait plus mal. Rando ezate so rando no tete la le roi babanda rando no tete la konti benge na opese makambo mtu bakasi oui c'est moi facture et l'autre côté ba wesh ma gueule oh ba lumière dem boko bloqué boko lemba tout le monde me condamné tiko tete la ya mami fana na libala nani asala vidéo te na benga ngate na baleki nyonso tu nani bino nyonso bo benga boloba na yoke la rabino ça faisait presque une année na so ça tete la teka bino bato akati nde boye baiki mami pe no tete la ba memana to swana te o tete la finganga te asaela nga vidéo fingate ton akabona kinaye c'était juste le problème des rats na profiter wana na bimamba mo li doucement kende na la kisabino ke mwana mobali o ce n'est pas o tete la qui a un problème c'est lui-même qui a un problème parce que quelqu'un qui veut se faire connaître il veut se faire voir. Il veut se faire attendre. Il veut faire son nom derrière mon nom. Ozalaka kaka ne lilingi na ngato lekio macho lobby. Nana bimisa e mamingeni ba apôtre. Les 12. Ozalaka ato macho kiti. Ebele ba yaka ba gangi ba finge bele me abimela mamingeni mutayela bisoye. Oui, otikali na caché na nga ya libela na vino matokita. Namna sala yo na forma yo na créer yo na foule yo na bimisi yo. Des royaumes, système à un koukao. Bandero juste facture. Na pesa mutu mbongo basomela nga TV.
Et boyeba comment bon wana il fallait na pesa yango. Et banaki ndenge nini. Si to koma na ba problème oyo TV kufto na bana mike. Biso nyo tout na ba assurance. TV soki yo moko moto bomiango magasin ozwa TV en charge te. Bon moninga na sali vidéo na responsable ya magasin wana a expliquer nga na tunie pe moto asomaki TV oyo. Ayaki a obi abengaki yo po alobi ki abengaki azwaki rendez-vous bande ko ya e ya lelote na sepela na bino makambo ya facture o ebemiska problème parce que eloko ebombani awa alingete na yeba ni ebombani o ebombani alingete na yeba eza soni balokuta ki moyibi ya lokuta ya salita solo boye eza soni nde moto ebimi na poasa eze bele soni na mawa ngana baki rando naza te il faut me confondre te rando tosanaka ngo na bato bayebani bateta rando tolobaki na kati ya rando moto akobakisama te moto aolongwa soki moto alongwe me kobakisama na bateta rando baobakisama te toyebi bateta rando JDT Mamoulouba Lumière d'Em, Wesh ma gueule, Mama Sophia de moi ma chérie, Chimeni Kiala, Zomondele, Esther Rodriguez, Tozo Longwande, Memuta Obakisa matin, na kati rando mwana mobala zalaka moko, ke mafumbe otetela. Mwana mobala ko bakisa matin, awa to loba na rando muta bakisa marate me batu balongwaka. Olongwe, okei libela. Obeli opemi me mutayo obakisa masala succès na sima na biso batangurando teto boya wana za code jet set ekwe ya bongo to sinya ubi olongwe me okota te aho to kota mutarando te mwana mobile na rando azaka moko le sel na kati na biso ba basi yango to finga ke moko mboka che na biso tetela ke mafumbi wile mboka akangasko masolo mais moi mobile muso akota te to boya okota te po biso nyotu na ka oto linganaka na oto linganaka te to boya yo pe to tonga yo to zala moko to tonga to boya to roba to piaka o makambo te mututi sibatu mututi sibatu maloba mukose libatu makambo to boya to tonga yo ba enregistrement eza na téléphone na téléphone otetela na téléphone ya mwana nanga yo leki nanga nani Métis Cayenne ya bobo bobet oui to boya awa mutako bakisa ma to boyi lukande sitse na makamususu tata yote otetela mwana 80 yo mwana 71 ozoko 50 boni tata 50 ko yena kacha bana 30 na bana 40 est-ce ça na penza kaka pona facture mbako pe yanga moko nde muna piaki bandeko na 5 facture wapi télécommande on a l'accès no TV on ndenge kufi sali mai jefte na bina tuta ki on a skateboard na sana assurance bana na ngata na bango zela bango assurance mama ya rando te juste facture ya na bandi yango nazana ba enregistrement ya Carlos nazana ba enregistrement noko wara Pedro nazana enregistrement ya Guy ya papa Guy o amemaki TV wana yaki na o aba signaler ya yebsanga même pas place bazwa ki télévision o bota niveau motema moto pourquoi mais moto pia ki confiance pourquoi tabande ko mawa sakiro na kumiska nzambe nga rando o ba finira ya na mona mizo do sika kuna ya mami na bana te ngabi o bon eza sika yo peni yango ngo silika chimeli kuna mima babusoba na bino wana tozo boya nga makambo chaka bana ngabe bongo yo likambo sika ya sikezana obino bongo ti rando te bande kunanga elo ezate kombo na yango na bomba kota fa ya prix yango na ju facture eza soni na mawa juste facture lolo siling na bi yo to populanga la fi la promesse ndebo nyata nga ya mona kima bino ko yamba bino na nini na téléphone clair wing et l'autre côté ya na singa ka facture à télévision na piaka mutumbongo télévision bana bino batuti yango ndo moni eboti barando oponga na ito sola tata benga na yamba te nyoso tu balobaka na lokuta nzamba lola omona naza matanga nalala tilelo na sina okyola tsebino ba matela na mibale nalala na se na longola ba matela na ngate
eloko ezate eloko ezate ba mama nanga bondimanga eloko ezate na solo sakete na benga kete soki likam na ben bozo imaginer na benga bayana misu ba koma okima na téléphone pour ba lemba ko pesa conseil na ko pekisa na suka na ke olukati mama na ina kisasa mama mokolo mama na lela abi bokomi tina pomponi mama mbolo beze bele mena na tante otetela koya lukwa babanda ki ona otetela eza problème otetela te bande ko na tika otetela ba faut continuer surtout bayebi ndaba oto beba ni lobi bayebi ke na tika ko otetela pona luka kimia lokwa bato to bandako loba mi meza lokwa yozo sakana otetela yango na ba problème ebota na onda ko yebsa mutu nyoso tu eza yango tie alingi visibilité batu batala yeba mona balobela kae lokolo otetela mais otetela il fait la honte pozo moi si na milieu congolaise eza la passe parce que il fait la honte des fois côté muso azala na bolamu na ye mais la plupart des temps kolobebele et ça n'a bien été dans moi si ngana otetela to beta na makofi ya kin ya ba vérité batuno to ba bele ba kolobele otetela vérité ngana eto lobana ate nga nazala selo na banga kolobela mutu moko te ya rendre vérité na coulisse avec tie bimalibanda nga bango nyoto bazana ba Claire Wings baza ata Sonia Gigoza yebi ata kinga sana suka yebi na otanga ba komo na bango parce que je dis que la vérité nga voto ya na internet na benga ka mutu nyoso tu na coulisse pona koluka kimia ata likambo eza ya ngate mi José kitsa muke ya kokena ngo bonte mi lolo bongote moi menga ka nde mutabima apeka mabe na bango nyoso tu na boya ka pe problème na kufa te bango moko ba ya ko témoigner na ka chimena wat abenga nga ya avant kutu abenga nga na matanga a témoigner aloba mutu ya rando akoki oloba ba vérité nyoso tu ya rando eza mami po ebele baloba lokuta mais mami ayaka na ba vérité mais loko ezaka to swana ka to boya ko ndima nga c'est pour na ngando esila kala ebele bakota te mais boza tozana elonga na senga batu tozana ka mayele jidita ko kela ngelo loko na zapa nga jidita popola ngati mino solana jidita bomona nga na leka na fingi jidita eloko te nga yebi jidita te aibi bena yebi na yebi pe noko na zakana ko teda mais no sango te tika na mukumba na tusola ka so benga boni mo abana ozabi ma popola nga bino nyoto boyoka mais jidita makila na nga masha mumeno pona obosa nini so na landi jidita moto e continue epela moko zape makamusu moko to banga ka te ozotaka te po moto epela te na zape na tika nanu na boya kaka ese loko te alobi asika te ese loko te ezalaki envoûtement ezalaki distraction ezalaki eleki nga mela rebele limi adema pupola nga metan babali opupule nga mami na zai mutali boso pese papier pangusa ya kolanda te ko ce na yoki o cette fille là elle est vivante toko beba no moni bango baotika na oyela ndeyo ya mami na yoki mais limi afinga na sala elota moi je suis comme ça na luka kimia na ya na zanga show ya watake batuke bon te je pe na ye fo bo luka boye ba penza po tala bango nyonso tout kaka mo video na auto sana vana bimao bango tout ba bengi na niveau mo fanga mal à l'aise bo kyo ndima te ya mami te yo muto lo banga kutu boye muto boma ka yo muto boye ngabite nazana rando te afinga ka mikonyo so to abana afinga ka lo ba n'importe quoi bomonanga na yaka te nakoya te mais on ezali kamba mbongo télévision esali même pas une année bandeko yango yo date nango yango oui c'est quoi esali une année le 7 avril esali une année eza na garantie il y a 2 ans na kati magasin mais yango moko nde est explosé nde yango magasin ko kyo pesa sur télévision sika mais lokola bana batuta ki yango ata babama ki libanga ou bien bale magasin okozwango en charge te faut une assurance spéciale boyebi bien que na zo de problème à télévision ya nanga bana pe batuta ki yango baluka contact magasin place basomba ba eso lokola bana babama ka bili tozong sa te to changer te nga heureusement na zaka na assurance o bana banga bazaka nango nde bazongiselaka ya na mbongo naza na assurance nasengi ka facture mpona kotisa télévision ekufinga eza likambo oswana te oselanga bamidi ya 14h te fo luka avant finga moto ntango aye koloba loko comprendre iya kwa nabota na mwana mobali wana te nabalana na ye te bato babotisanga babalana na nga
basalelanga video te base plaignara te nsuku tu so asengi mwana na boyi pe momona teleki bandeko nazami contracté bozomona te ke oyo eza koloka esimbi te nga na kei nafingi mutu te naboyi kaka bozoba ekoki bino moko bozofinga nga awa bino moko mutu bozalaka kobenga nga kokomela nga emimeleki azosambwisa trop pourquoi bochangeaka pourquoi bosanga baposition Mkari matana kuta lobisanga te likolo kaka kokende kozonga tika muto atelema na position le kwa Karim Matala na deuxième vidéo ton bazo sala na mwana mobali wana muto asoutenanga le kwa Karim Matala na Lulu Siling na rando o ton ba ofinga nga zate na longoli na ba faux compte na longoli biso na bato ba vrai compte mais ayeb sanga bi na ko ba humiliation mwa mobali wa salote vont mettre na point na o alors sanga te Karim Matala bino yo tubobi Karim Matala za yanga tilelo Karim Matala lo sanga te akokate ay sanga changer te donc le quoi batu ba potana na buzoba note to sambwa kanzela mona yo mwana mubali aya ko ba bêtise boye ko humilia ka chaque fois na bana akokate ozo ya pe ko répondre te donc biso comme to soana rasusu to longwe ko soana na bana basi to comme sona yi ebebele viena nga lobobo alobana nga lobobo ka moko ke mafumbe lobobo alobi na préféré comme lesbienne ki ozala na mwa mbalo muta suka benga nga tozaka na metiska ye na téléphone odombo aoke na Angleterre abimima maya miso etambola nga mena okita ote pona mwana mobali tika mwana mobali o Jimmy Belawa benga nga mema Yaya na nga telemela ye nzamba lola. Là c'est jeune assassin na okosela ya bimelanga. Atuni o suso ye sani pembe na. Aloba na ye na link pembe yo pembe na mamite. Ona koteleka habité okoki okota buzo baba basite. So bozaya kokotela ye mais osela ki ba vidéo o nga na ba yebsa nga tinga tala buzo bana binote. Mais na mwasi na nga na bandeko na ye batalaka. Nana ba master ba yaya mami ya quartier nzamba lola et j'ai une place à Zazo à Kimia et j'ai un sacoufik depuis quand le 4 janvier 4 mois tokutana na jeune je crois en juillet août je crois ça fait pas une année yana nga lobaki akufi yake 4 mois mais ba bêtise continue na ye randote boyo kanga na randote sona osala ne rando na okimi senda kuna ya kolala wana te bokanga ngo yemta ndo sala video ando yesa binoke nazo lande pa so na kanye na ndaku nete na kokanye na se ya slinga ni place so ka train azokende musala soki na kangi ye wana te na porte musala ba on a yebi partout na okanga ye munoko azotia problème ezate problème ezate bolinga na lobate na déborder te mais otete la koya na facture na ba preuve na nyo surtout na ba enregistrement tout bobeta koya tokyo fanda kate bato ba bimi lobi aye lobi bandi ko pota mutu buzo ba pwani bon bato ba bota na ba kenda na kimende to bota te bande ko bona wote ke weza kindoki to bota te to banana te famille nga ba yebi ete mona ka mutu mo asela nga ba video to ça la fait différence wana te oh mais yo finga mwana mo tsa bato bota na yete o bala yete famille no ba mela masanga te o kotela ke ba video tongo midi pourquoi pas boyi na yo pona nini bande ko bobenga ka libala o eza libala ba fiança yo pe ba seleza libala te eloko pe son ka po ba boti bana po bana baleki na libala na valeur ebele bafanya mabala ba million menzamba pamboli ba ona bana te me bande ko biso miso bafanya kati ya fiancé menzamba pamboli ba ona mwana moko mibale misatu mine wana ne to okyo pesa ngo to okyo benga ngo libala me oyo eloko te mama ngako vidi Kena benga na benga Ryan na benga Jordi Chefte Obed Sophia na benga les Santa et les Risasi na benga les Kavenda na ndaku na ngate bazante ba kotika la pe kozala te to
bombula makambu te bandeko bosala makambu na sentiment na loyenge poani poka bolinga mutu te non tozali bana te alandaka mama ya bana na ye na jeune fille muso abotisa kuna sundola ye na mwana muso aza na Kinshasa ngai te tozali eloko te tozala la part des choses tozali eloko te tosigna contrat te parti te yaza boga nga mama ya bana bizengi mama ya bana 5 mabele kweya mena tikali na nga na kwe na nga na par na nga na mabele na nga kweya na mama ya bizengi na nga na ndimi na tikali yo boga kende kozo bana ya ba 10 ans ba 15 ans mais rozana merveille te et rozana merveille te muto rozwa te pour merveille ya bana donc tous ya 2 ans et rozana merveille te rozana nga chute. Si mouninga aboyi vaut mieux nalala nzala ke naza na place moko boye naza torturé moralement. Regardez la différence. Vous allez comprendre. Quand j'étais avec cet homme-là, cette vieille-là, et maintenant, nazongeli santé vraiment ya ndenge nazala ratende bolingela ngate. Mais il y a la différence. Je vis avec la paix et la tranquillité. Je n'ai pas peur constamment. Je vivais avec une personne que j'avais peur du matin au soir. Même il y a kosukola na ngamo ko nazobanga, ko longola bilamba na ngamo ko nazobanga, ko pakola mafuta na ngamo na obanga, akanga photo, akanga vidéo asani. J'étais pas heureuse. J'étais tout le temps triste. Je vivais dans la perte dans ma maison. Abeng sanga na protote abalanga ta bot sanga te. Bozoy ba niveau ya ko banga ndengo wana esana ka mutu bien te. Et commence à avoir des palpitations. Non, à ça, dans la vidéo, à ça, la boy, les lots, t'as sali vidéo, le quoi, moutki, mobimba, et tout ça, rasouté, et déranger en gâté. Et l'autre, personne n'a pas comprendre, c'est mon frère, c'est mon sang. Il m'a prévenu, et il lui a averti. Il lui a averti. Et il a nié tout, complètement, tout ce que mon frère disait. Je prie sa part, moi, mamie. Né na mesana on doit parler à tant na faux compte ndi bando pexanga moi je magali yo yebi ce muninga boy boto bino ne faut voter le marate aboy na etika kende ko luka kombo na mususu bien moi sino mususu bimisa na biso ta angelou mais à merveille tambaté et ça merveille té et ça nga tune attends wesh attends lumière attends jide attends chimenté et ça nga chuté. Et makila na ngate baba master to kutanaki c'est normal vous êtes libre ngape na libre ça choix na nga tout que na ba sentiment lo yengete tout ça juste et net ba wele la nini po mninga lingite kasi yo sana vinote tout na penda to wele la nini ngana lingika ate na sengi na ngaka faki la télévision. Na singi na ngaba million te po muta pesa nga million za ngote na mibali na ngaba diamba ya bizengi ya ba coopération e ba ngonde ba sala nga mani pona zala le wayo me na boyi na nga ko finga na lingi na nga na kumbwa ya na ngate na boyi po oyo sure ya munoko ana zo tcha po na Belgique. Ah, en Hollande, bah yébié, kolo ba pardon. Et belé ba kaba finga ba beta ba boa kele ba masanga na ba balabala. Ba menacer ya tika la rolobate. Mon internet, no silisa internet. Ngana ekomba bondi matin na tike lembo. Na tike lembo. On a rata bango, na som sango pa na ye. Pour ba dossier na biso ngai ye na boya balingeza na mbila. Ba yebi biso na garçon a beta ka yewana. Ezalaka. Si on a au balu sango. Na au ticket de ko balu sa dossier pour ba yebi déjà comment à combien de fois agressanga. Mbila combien de fois ko ya nanda ko ne ba yebi e kazalaka alcoolique. Aza déclaré na mboko alcoolique. Donc ako samba te pona nyonso to nga na yebi. Mani ye chantage wa saleza lokuta. Nga okeno administratif. Ana chantage wa sanga te. Boyebi vina nga mobimba. Boyebi vina nga. Mutayebi vina nga te azate. Boyebi vina nga. Boyebi. Na na swa ba on kwa ta yuma febele.
nakotike nelembo ayebi nde natambolaka ngam nakabela bombe nini bombe lacrymogène ayebi nde basitiliza yango te nalataka linete nazala na nini na eloko batiaka na nini cache-nez donc to pompe esanga eloko te mpo nayebi ke naoyelo awo donc naozala bien préparé ayebi nde nga mami natambola loyenge azotia na munoko bandeko bomoni na bandi bandakana na oloba te aozonga Hollande eza po aza na Belgique tokutana aza un problème te bobenga trop joli kasongo donc bobenga trop botungisinga trop Patricia Zangala pense atika osika ya libabe ou bien nini eloko nini esilaka te ata kotolinga mwasi yango ntina niveau wana ekomi ya bamenase ya kofinga boga batulaka te baboga batulaka te mpena omona baboga bakomi otu nga boga me baboga baotula mama bakomi ofinga na mama bana 5 mama ya bana 5 na ndima na nga nazanga mama ya bana 5 nabombaka te ngam na ya na slogan mama ya bana 5 na libumu pla ezalaka ngetirete oyo omona mokadi pamba tala mama ya bana 5 na libumu pla eloko eza te 5 na ndima nyonso tuboloba nanga mima ndima ya sika eza te oyo ekoya suka olelisela biso oyo ubie oyo ekoki oyo osalelo pasi lisusu eza te nga na ndima yo boga nga mama ya bana 5 na mabele ekoya na Melisa bana nyo 4 mwana oka na Melisa te eza Sofia na ndima mama papa nga na ndima na nga naza na nga mama ya bana 5 mama ya bana bizengi mama ya bagege nyonso tu bofingaka oyo bana na nga basumbaka babenda mai te nga na ndima na nga nyonso tu me na boyi na nga na boyi yo baboya kote papa eske monso banda na ye na vingango na devierge ete na boyi na moni ke na koki te humiliation na lelisaka famille nanga noko nanga fanda azolela azobeso abandi kobenga bato poka bapele yango eza mingi na telefone ata 1h 2h du matin biso toleka na famille na baproblème na boyi pe distraction na baki pas de distraction ata moto aye naloba te mais na minute oyo nazalaki kaka na juste na besoin facture oyo pour télévision nasombi yango na mbongo nanga motoki ya mosala nakena musala bandeko boyebi ba video musu eza na Facebook na ngade musu ti 0R na libanda ozoka mwami mati oza libanda mutapesa nga mbongo te oloba ngani na sala kumsala mususu na obeta ya mpembe mususu na obeta ya mulili musala na ya momonga na kali wine na mbongo likawana posite na nango meta yanga eza yete na bikende bofunda za na susende bofundi na mutu musala na nga bafundi ya ba dossier mo eza aboki ondima te otetela témoin ebi na contrat ya sika ya musala au place de komi contrat na zaki na wana balongoli mutu ana sali faillite bafundi tana makambo ebele me yebe na memaki na musala na sala pe azwa pe mbongo makambo lobeze bele menga yakate na boya na mema ye bomo na penga banolo bana meme pe na musala zo sala na fin du mois pe ba pesi mbongo na kokai pe ko kanga mbongo po aza pe na baningo nanga na zo mbongo ne pona olaxe ke nga mami mutu esala mutu ki mutu nga alia kangote na sakana na ngote na pesa mbongo na ye me bafunda contrat na échanger oui tant zo bana za ba bombi te oza bombi te ngam na bombi oh na wa beta musala munya tote ya mulili te oh na beti social na beti pe ba mususu ya munili nanga yanga ti ya nzoto nanga ya makasi nanga bon siko yoni ofundi kuna ba musala ba to coach problème o gagneni parce que ya zo landa osala kaka entreprise mususu ya mutema mabe bon mona muta otambola bon azoloba mutema mabe boyebi yango te boyebi te na ki ko enregistrer nani chef na ngana muyo kana azoloba ndenga olela awoloba na néerlandais bato baloba néerlandais Hollande ba ko expliquer bino ye mutayebi coopération faut voir makambo eyeli mars ba futi ngate moni mars ti côté avril to mars avril ba futi ngate ba bloquer ba mbongo na biso tout na ko betela bino na carte internet botan la salaire na ngelo kite ya mars ba fundi ye mutayebi ye mutema mabe nana za pembeni na yo mission eza nini aya achever ou bien abattre yo mais nzambe mawa nzambe bolingo le Dieu des orphelins mutema mabe
Sana musala yo pe lukana oba bachobo. Osali osoza makasi na mi pesa ki penza na bai pa ifuna kanisa liko na kanisa mambombo. Pardon. Mutema mabe afunda Mars va fuchinga te na ovivre kana bambongo na mayele moi si fota la mayele sentiment bilamba telokuta na kyosomba bilamba nyoso tuboza ngona ba garde-robe mais na kosomba telokuta na boma mbona na sama kamususu na tongela bana de royaume lokuta na somba te mutema malamu ofungula mutu yango na obima zoba makamusu nyoso tweza lobate chef ten nanga c'est une marocaine azaki marocaine boyebi marocaine na bandibu na batir kinde baza ba masolo yango na ocho mona ba mijo za ganga wa sika o kamela ya man ça fait rien non wa yebite e bele basara o yango ne a problème o funda mena yela bino te na internet na yo lo ba bino e bimika na minicho liko kaka ya fatile mutema mabe coopération na pena chaka e abenga sola pena batu supe fena cha bango na bloka pour butu na ngisala ngabe na simba batushe bele likola ba makambo mena yeba ki etadame na yeba ba makambo na ye na bana ko s'attendre ne bele pour la quand il kam ke so ayoki ya mutu etoke ofunda e na fana mu komoso nyalo ba funda moi sio pourtant ba do cha mutu na ndawo ngabe tina niveau ana kwani makambo sala ngabe tali yo na nini okuma niveau funda batu te nga funda kate lokuta tokopota na pena to beta na makofi kinki ya ofunda na détruire mutu nde basala na mutema na te to yeba nebile afunda chef ten nanga marocain na sa faillite boza na l'accepter no contrat musana na ya sika ba ocho pianga omona o différent na contrat ya kala ikona e mena yela bino te na ya olobate na tomboka te mutu ayebi yango te pa otetela yango azotia bachantage azongo na muyibi azongo na mafia azongo na makasi na nga na yiba te makasi na nga mama papa na sala kana nga na sali na nga na moi ti balem suba ba 01 na nga na makasi okene musala na kena nga musala lisusu na zo kotisa koto ya normal e koti na koto ya dino e koti na esali nini na bomeli mutu na yibi mbonga mutu na bank ou bien na kesa nini eloko te makasi na nga kaka na baki te fona travailler liduso epesami ekangama yango lelo lobi oyebi te lobi ekangama obi ekongama mukoni profiter presque drigo na saisir opportunité na chance na nga na mutema mabe te nga na mutema mabe akindoki te nazandeka na chance okutana na bato malamu te siko ole mutu azala na bachantage nyonso to bachantage buzoba tokatango na mokuse te bomoni yango mabe poani olena yaka kofana video na sala neti ba video ezanga tina bo essence bo silikaka so na yebi ke liboko o bien limia de mutabetanga mabako jiditi mutabetanga ki chimene okay siko botale linga aroyali susu kokosela le mususu jiditi abatu makambo ou bien wesh magel botale linga siko so na yokosela nani makambo bochinga na preuve okay alobi ke yem tabetaki mabako na fanda ki presque combien d'années presque 2 ans ba finganga na batu nyonso tu bana basi arando sauf personne oyo lo bana ngo Esther Rodriguez na yeba katina na fingela yote yaya moi bana na yeba kate na kotaka na loyenge nde groupe kenda kinga pe na fingi bomona nga na ya na kanga mutema na yate bali kopana basala ki na yate faut botana rape asala combien de temps yakate. Pourquoi Zoloba? Nani ayeko zongisa na dernière minute aka presque na ba décembre to lia décembre na reçoit na nande ko mwasi wazaka na Paris na makambo minene ya kokosela soki afinga kanga tende kwa mwasi abenga inga ka tuna ngana ngana solola mais muto wana mutema peka ya keto ya mutema makasi otunite ozanga na lem soupe na comprendre kanda selon explication ndenga pesa ke iye mwana mbale ana mutayaki na likambo wana mais so yebike na na mima avana yana ko popule bena ya ko loba makambo ezanga tina na benge nani
Combien de fois na luka ko bomele moto ou bien ko check kimia yena o tete la pourquoi pas o tete la bana ya ko luka ngake mi ma peso tete la o sala boy mais pas na nga luki ngate ma sala nga vidéo au mona moto a luka na zonga sur na dernière minute à décembre na ya ko swana na ndeko na biso moi c'est pour rien du tout na likambo na ebite biso nyo tout bi fo kontona moto abanda ko finga mana fo kontona ko leka nga zate na msunde ko na biso moi na mbani bandio finga mana sima. Donc nazo mi finga na ngaso na ke finga bango mutu nyonso tu na rando ba ebi na zaka na faux quantité otete la mutu ayebi Judith ayebi Chimène ayebi mi José ayebi mi Lolo ayebi mutu tout na linga ma faux quantité munoko na ngana vidéo Facebook na nga eza capable ya ko loba. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. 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 Mais na linga kate na boya na masumu ya pamba vomena mema masumu kilezo mona nem suba tunsuba yoka maba sambela kata pona nga nzambe bimise na buzoboko azoko kotika ngote longola na buzobo azoko kotika te mettons non ça on a c'est nana obonde la tapona nga onzambe ayedenga na longa ta eboko mso mama kamuso to sala keza ba péché chéri ba péché chéri ozoko kotika ngote mettons ça se voit en l'aini ezana bande ko mso azomilela ah mima za mwasi malamu mais makamosala ya mwasi ara bien te nzambe sunga e prière mo bimbango na intercéder aleli nzambe pona yo ne pona lelo nga akacha video ya fatiro tito komia e abota na bino kimia mais après wana mutafana libando ulanda zati awa tozala ka muta condamné muninga te muta lobananga pe mabe ya zate mabe boyebi place bandi na éviter mabe longtemps na éviter penga na éviter eza ba démon mususu penza ya mission penza lokwa ba oba yaka liboso ba kokate batindeli osiko ya mwana mobali oh guerrière la guerrière le couteau kosi et le couteau makasi wa le couteau penza yo suksanga un coup KO ah le couteau le kosi okosi penza nga pakataka mbangu te devant bitumba nga na bundaka atwa mwana mobali fola lisanga nga na kimba tumba te me bana bebale bele ba ocha minoko na kati internet bitumba pata mobali ya munoko différence eza ya bato baloba rebele na bato baloba rebele te so moni mutu aloba rebele makasi eza te lokuta yo lokuta okosi lokuta tika lokuta tu lokuta on beza lokuta makasi zamu noko internet za pena makasi makofi eza to kimaka bana basi babundela ko lokuta okofi elote régie quand je parle de régie babi coach benge waka mi image lokuta okusa okosi elote nga telema na mwa mbali face à face moninga mbali ya kimisio elote lokuta moni munoko wana tokutana na fingezana te pour le moment ezate pona obanga baleki nanga opia baleki nanga respect famille nanga respect bande kunanga basi ya mibali na omona kabino nyonso tout ce que vous comprendre bozongi na lebisi bino boy bo pesa mami chance soki mami alobi eke limia de muta memela nga masumu Marie Sophie mwana nga muta beta nga mabaku botika nga kabwana naye okay Marie Sophie yo loko beta mi mama baku zana kwena yo tota so mi maoya susu botinga na preuve so na ye comme ça muta pesa nga sous raison ta kota ta lobate botika bokanga nga pe na ba forme na ba kombo nyoto bolingi pona bana basi na ya te na ye pour moi mbali mo akyo bate lokuta te tika yo kosi lokuta moi mbali okokite yo ya na ba basi yo a pédé oh bien amis oh moi mbali okokite lokuta okosi elote oh oya mo so na moi mwasi soni
Soni elo na boya ne yango mutaswana na bana basi boyo katati azofinga mwana Rotterdam ande na otamu na hotelemela ta mwana ana na mema ke na mutema na ngate po soni banda ko sungira ngo mobala ndeni asona na bana basi mo pede obieni soni na boye po na soni eleki soni elo na boye pers na lembi soni na bato Afrique bamo mirajabu babenga de gauche à droite mutasuka so autay ko benga ngana nyo Jacqueline Dala bimima. Quel genre des hommes toi tu vas encore chercher comme ça? Boebika bango bata ba journaliste sont ba français belé. Ba la plupart bana mibali ndepenza ya boy. Soni ndepe mutine ekimi singa penza kozala pembe na bato ndengwana soni bama soni mobala sona kana bana basi ngana osona na lumière kuna yopo yoko swanisa lumière na sona kuna yopo yoko swanisa ba eza tete la te les filles s'il vous plaît confirmer ce makambo na zolo banazo kosa ngana otetela tozongo sola kan ye moko na ba video na epa loba ngo confinement na sala obino bo imposanga obino bo loba na ngo tetela finga kanga te ba seri na kima kai na tika kai kaka pona respecter bino na yokela bino le musukime kokota mais tala kutu ta ona tanga na ngo tetela to koma ata na niveau te na tika no tetela yango mais akika kolandela ka kotetela tia botala titre na niveau to komi to lo ba vérité bolo bateka yo kakata yo kate non arrêtez mami yo kaka na yo kaki oyo kako munoko pamba soni lo kuta makaso okosi penza soni yango nazwi yango penza nazwi magasin ngo yango nasaki video liboso nango na oyela bino vérité makambo eza soni lokuta makasi